Matembele, matembele. Kombo na Nzambe, aleluya. Nayoki yo te, pesa nga mai na mbula na yo. Nani aza mokonzi awa? Yesu. Kobeta maboko bien. Dans la maison de Dieu, tout s'écrie. Dans l'assemblée de Dieu, tout s'écrie. Toti na nzembo moko mpenza oyo baangelu lelo bakokita na esika. Amen. Nakuti malili malili na eglise esika banzambe baza, il faut totya mokaka. Nzambe ye moko olakisaka aza kati na biso. Eza bongo te, baperi? Toke maboko misu, totema, totema mpo na lokumu na Yesu. Makambo palikwani, totema pepele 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 na Yesu, bana bana Yesu nakopesa oyo bino te. Tali ye amona Satana pepele. Pepele bana bala Yesu. Église, alléluia. Alléluia. Ebeteli Nkolo maboko makasi. Amen, amen. Bonjour. Eh, boni? Eh, Naomi, boya bien? Toza bien, mama. Oti ndako? Te, nauti ndako te, nazali na bacourse moko, après wana nalekai na église. Nakozwa ata 1000 francs? Nazoka motu pasi, nasomba takisi. Fani, 1000 francs na balabala boye, bokoma na ovanda wapi? Ah mam, la be longue histoire, nazoka nde bien te. Kasi oyoka bien te, bokoma wapi? Mama, toza kaka na balabala, la Belle Étoile, place nyonso tomona tolali, place Nzambe akopesa biso esika kolala, ata na matanga, ata na église tolali. Oh Fani, parle elingi eloba nini? Tanti abotola nyonso nde oyebi, ma la belle. Donc temps eza vraiment te, nakamaka telemako motema toa na balabala koyaya. Nzala. Ok, toki boye, na change moi quelque chose kopesa bino kasi. Merci. Tala, tokala ya mambo ya mbongo wana, mambo ya formation na ngai journalisme déjà esilaki. Fe nabanda pratique na ngai, mais esenga mwa bambongo, baformularité mike mike, donc esenga mwa $300 mo mpona banda ataka mwa bilamba na mwa stage yango. Je vais te rappeler une chose. La vie n'est pas facile. Tu es un homme. Ngapi natanga lokola yo. Hein? Akota ba université. Mais na mot ya lelo faut ebake à un certain niveau, so sosi déjà ba formation mosusu, tu dois aussi te battre pour la mike mike. Tu peux pas être là tout le temps yaka grand frère, il faut 300 $, il faut syllabus, il faut stage. C'est ça, grand frère. Non, non, il faut pas me dire ça, faut pas me dire ça. Quand c'était ton aïe, d'accord, je suis obligé, je suis pas obligé, hein? Je le fais malgré moi, mais j'ai aussi mes responsabilités. Hein? Dis-moi un peu, tu débarques comme ça, d'emblée, il faut 300 $. Et tu trouves ça normal? Tu trouves ça normal? Na moi, lelo, na kino lelo. On ne sait pas situé là où on est. On change de premier ministre comme va changer bilamba. Et puis il n'y a pas budget moko voté ça. Je sais pas tant bando na nzela soki nini bando mato na moto et que so na biso 300 puis ebimi boye, non. Te, grand frère, 300 kutu ezaka mpona nasala mosusu kutu ekoya ya nini oyo. Ah bon, tu ajoutes encore. Oyo ya lelo kutu ozwa 300 te, peut-être nakopesa 100. Grand frère, non, si ça mama wana ndeni. Ça, c'est pas un mon problème. Oyo nasali mingi mpona, écoute, tes études, ngam nafuti yango. C'est ça, nayebi. Alors. Mais wana eza très important. Oyo nga mpe mwana ezotanga oyebi yango te, hein? Bonjour. Ça va? Ça va chez vous? Faut, hein, des fois, faut réfléchir aussi avant yo asala bademande mosusu. S'il faut même introduire bango quelques jours avant, nayeba planifier comme ça, d'emblée comme ça, et tu sais pas que compliqué mpe banini yo omebole. Nayebisaki yo so nasisi na oleka na prière ti. Mais prière ngo ya bino boki pas attente eza na mo, il faut boprier. Prière mpe faut ezalaka même attente. Non, na remplaçaki Oh. modératrice yana yaki te. Non, mon problème, c'est pas remplacer quelqu'un ou pas, mais botala mpe baprogramme baéglise mpe faut batala. Tu es une femme mariée, bakozwa bino bakiti ya batongo te, bokenda ti baprès-midi quand même. Papa, na bandeni na église te, nasali kuna so 2 heures de temps pamba. Mpo nini okoma compliqué ngai na makambo église? Donc faut oza mama Nzambe, mais naza nanga libanda te. Oh. Naozela, grand frère. Azoya, zela mama, babiloko, non, babiloko ya famille yango nga aza bacharge nanga, akoyaka tout le temps bongo te. Lelo opesi, lobo opesa, lelo aye demande ya 300 $, dis-moi un peu. Eh, 300 $ nga brusque boye? Abi kutu wana eza moke. Toi, tu dis brusque, mais abi eza moke. Awa ya so bakisa, je sais pas. Finalement nakomi osalela bango kaka. Eza kosalela bango te, faut expliquer bango mbongo mikolo eza pe te. Yo oyaka bango brusque, azwa bato 300 $, mbongo yango eza. Nga na bimi no naki olukela ta quelque chose. Kobima nanu te, naboyaki olobaka mpo cartouche azalaki. Papa, nakutani na bana masuzi. Papa, bana na bakoma kovanda na balabala. Oui, nakutani bafani na baleki na ye, bakamara, papa, na balabala bafaser. Papa, s'il te plaît, sunga bana wana malgré testament bosala na bino na justice na bino, papa. Oh, faut pas dire ça. Te, bosala ngo na justice na bino. Yo mona testament? Oh, papa, namona ngo, toyebisanga ezala so deja okosanga batikeli. Papa, toza makambo. Te, testament, attends, attends, attends. Oyo na problème moko opose nga, problème oyo eza capital, il faut naluka nde nakoluka membre ya famille, ce sont te. Papa, te, komemaka membre ya famille te. Naa naposa yo ata na part na yo na reconnaissance, okanisa ata papa na bango ata bola moko. Eza likambo oyo na bango a te, papa, na oloba osunga bango wala. Na bongisa chambre moko comme ça, bafanda na chambre. Na chambre na nga te. Nga nalobi oaider bango, koza place baza kolongola bango, mpe bango ata mwa studio moko ofutela bango. Oui, papa, okofutela bango ata studio. Papa, oza reconnaissant te? Oh papa, soki biso toza lelo, eza mpona papa ya bango. Mponi bolama motu aza te, bobosani. Attends, je vais t'expliquer quelque chose, hein. Et puis narappelaka toujours, vie eza bongo, vie eza toujours bongo. Bato baza likolo, faut basoutenir bao bafaible. Et puis attends, je t'explique quelque chose. C'est quoi ça, hein? Toi, tu penses que nasali makambo wana volonté na nga? Esali ngai mpasi na yo kike baza na balabala. Bosali bino moko, mais naoyebi biso, sunga ata bana, ata mpona papa na bango asali ata bolamu moko. Mobali nango oza esu na motema te, mpo ani nayebelaki. Bango mpe famille na bango bakozanga motema mawa boye, bazwa bana, bakoluka bango chambre mo, bapesi bango. Papa, famille ekoma nango kabonga na oloba yo par rapport nde bovandaki bien na papa na bango. Sa eloko moko mpona bana wana, ata Nzambe aopambola o. Wana seki vraiment. Mon histoire, change mon histoire, change mon histoire, change mon histoire. Ma vie tout entière est à toi. Change mon histoire, ma vie tout entière est à toi. Change mon histoire, change mon histoire. Pierrot, nga vraiment makambo naomona ndako vraiment ekamwisa nga ya na ngai. Ye Pierrot, lobi olie corned beef, lelo olia sardine. Siko ye Mimi mosala na ye nini yango ya na ngai? Mosala nini elakisi nalia ye? Olia te mais olia nde biloko oyo ye alambi. Mwasi mwasi ya libala alamba na ye te. Donc mosala nde kaka manzaka na ye asokipa na manzaka na kosokipe na yo talambela yo olia yaya. Non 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 Alina faut pas dire ça, OK? Congé ya tour ndenge oye okuti nde que tolambi lambi mingi te. Mais l'autre fois toye congé. Tango ya Zoro Mabiala awutaki Canada ayaki awa. Baye ensemble na ya Annie Makwakala. Baye et nani alambaki fumbwa? Ezalaki Mimi te? Eloko nini elakisaka ezalaki ya Mimi moto alambaki yango? Po awuta nango kuna soki mpe mama moto alambelaki aye nango akotela ye te yaya. Eloko fallait osala olongo nao awa kende no papa papa bienvenu likita awuti France aye kende kuna atieli nga ba t-shirt na nga biloko na nga eza kuna ozui yango apoye olie osambisa nga ba biloko non j'ai pas fini asinga nga sisa nga petit bon petit. Oh pas petit ozopesa ye quoi ya bamapa. Arrête ça. Amina. Oui. Mona age na na nzoto ebele ebele ya kitoko Nzambe apesi yo oza mpe na ndako na yo epuis ofanda kaka te nde mpe naoloba kaka boye mpe Pierrot nazo informe yo déjà que Anina ayaka awa mpe mingi mingi boye te puisque maintenant tu n'es plus seul oza deja na mwasi abanda oya awa ntango moto azalaki te. Omoni ba taches oyo obandaki koya ko remplir awa nga moko mwasi ya Pierrot nazo sala ngo donc on a plus besoin de toi kende kuna epa Bienvenue Likita kende kozwela ye biloko na ye mama Nicky Kama mwasi ya Guy Ndomba bawuti pe Allemagne cherie baza awa nao pesa yo adresse na papier oleka pe kuna ozwela nga ba colis na nga Papa Bienvenue azala na Suisse akitaki France ndenge? Ah peut-etre akenda kosala makambo nde mosusu na France après aya non? Comment Mais chérie, obungisa nga te mpo lobelo moko pa na yo, tu sais que Ali na raison. Il a raison. Non. Na ndenge pa mabe te. Ah bon? Si si, parce que je mange oui le pain na lie sardine mais aza pe mwasi tika ndenge oloba bongo akoki akota pe na cuisine asaleli eloko moko ya bien ole puisque ngai omoni mobali na nga nalingaki na taille oyo aza na ngo Naza na posa Pierrot akoma libumu munene munene matama minene minene te po heure nionso nalambelaki biloko ba supu Kodendela nga te po nga pe nayebi nde badendaka na pe na nzoto badendaka ozobima bongo ntango yo otikela nga biloko na nga euti pa Niki Kama oke libela nayebisi yo eh Pierrot te. Eh, tu as l'audace de me reprocher en face de ta sœur pour répondre à respecter nga to respecter nga te. Mais pourquoi tu me reproches alors? Yo te moto obayi na oza posa nde sardine. Attends, tu sais pas que yo yo oza na yo moko oza consciente que oza na faute. Parce que yo oza mwasi na nga na bala. Nga rolia ba boîte de conserve chaque jour te, tu dois préparer. Moi liboso na bolingo te, oza mbala liboso na ndako tolia ba boîte de conserve. Zela ngo mitu nono ba go nyonso ndo olia na kala eza ba ya. Mosala ekoma na calcul et puis faut nalamba na delestage. Pierrot oza na maboko tala maboko na ngai ata yo moko vernis na uti oplake kaka lelo ta maboko na ngai vernis na uti oplake kaka lelo ta maboko na ngai pe ta ndenge transpiraka nzungu e glisse boye ekweli nga na makolo na ziki omona mo ndenge ole boye otondi te et puis chérie toi tu ne manges pas beaucoup Pierrot. T'as fini? Mais faut pas kolambela Nina bongo. Ah, te na Nina pe présence. Aza leki na nga et naza na posa que azala bien et congé, alomona que yaya na ye aza s'occuper na ye bien te. Alors ozosala nga mabe, OK? Je veux pas que oganga bongo devant ye. S'il te plaît. Nga no tosole mamba congé te. Osala pe mabe Mimi. Non non, okangele bongo te parce que obebisi moi. Aya aya wana aya te congé. Non, je veux pas obebisi nga na petit. Aya congé. Oyo na nga ye alali ya ozonga ti. Aya congé ça une semaine. Ya nini? Te congé na esuki ka lelo. Eh, je suis ta femme et puis naza na ba droit na ndako. Yo mosiko olia ndenge ndenge alia te boyo. Eza problème te, ça je garde pour toi, tu vas manger les après. Ponga na olamba na nga lelo. Déjà tokomi ba na bomba kaka non? Te ntango likolo nde Yesu abongolaka mapa ekomaki ebele na sardine oyo moke oyo wana kolia yango ti jusqu'à la nuit. Arrête de dire des bêtises ça. Na esengo te, na esengo te mpo nalie biloko eza consistant te. Eza soki convenable. Biloko oyo légume. Binzo. Mapa na sardine. Bato misusu bazoluka yo ozwi yango babwaka. Pati, toi aussi, pourquoi okokoma ti na point oyo? Hein? Comment tu peux être quelqu'un sans cœur comme ça? Mais bana baza bana bandeko na yo ti. Comment okotika bango délaisser bango comme ça bazo souffrir, ozo apprendre même et tu trouves ça normal? Donc ngai nasalaki mabe alors? Te yebisa nga nasalaki mabe. Oh. Nga akozala sans cœur. So nazalaka sans cœur mais naotambola. Hein? Ah bon? Oyo bilobela ya boye ko. Hein? Eloni olobi so bongo. Immeuble hein? Hein? Sorcellerie ya mama na bango atika libala kaka boye atika bana eh, so mobali akufi nde fo tika bana. Nga na tika mama mama banga sunda banga ke kosala kindumba place akenda kuna eh, bana so bazo kufa eza mama na bango na kindoki ya bana esangana esala explosion boni boye ko. Eh. Oyebi ke soki ngai nayebaki kozala na motema Kobengaka nga bien madame Patty po kala te yo ozoya libala na ngai. Boni boye ko ko diminuer mwasi ya moninga boye eza nini? Bonne chance na yo. Zuwa. Mais naye nayebisa yo soki nayebaki ke okozala na comportement oyo omoni ngai yo Marie ndenge na soutenir yo te et puis j'allais pas t'aider. Je te dis vrai, j'allais pas t'aider. Oyedaka nga? Oui. Oyedaka nga nini? Lokoso na yo, yo oyedaka ngai te. Nayebaka ndenge oza ozalaka lokoso ya mbongo. Yo na proposaka yo ndimaka. Oyoki? Ah bon? E motema na monene. Nga natindaka yo ndima proposition na nga. Oyedaka yo oyedaka nga, yo oyeda nga. Moto ayedaka moto bafutaka ye. Nga nafuta yo nde kofuta. Oyoki? Yango wana lokoso ke emataka na immeuble, okomata na nini oyo, nani? Eh eh, babenga yango nini yango? Nga pe français nayebaka te nga pe mosusu. Essentiel soki essentiel eh po kende kotala voisin muzuri eh nga natindaka yo eh boni buzoba boye ko Omar eh kotiela nga makambo po Fanny ndenge aza na Fanny pe akobala akozo pe baleki na azwi bango en charge eh boni boye koka mbongo ya yaya na nga eh mbongo basala na moto te bayeba bayebisi place ya ya azwaka mbongo wana Merci na. Eh Merci. Merci ya nini nga na bano merci po komi sikoyo kokotela bana wana obimisa nga ndoki okanga nga ndoki eh Omar nga linga bongo toyebi nga bien po ndaku na yo nga nako kolo yo makambo ozoloba epesa nga kanda eh naya pe awa opesaka nga ata secret na mela te nako wana lobi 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 kaka olobisaka kotokisaka ngai ozalaka ingrat yo ozalaka ingrat ya ingratitude kofuta yo moto oyo ofutaki nga nazala mbongo osombela secret c'est ça non kasi osi okoma deya na mbongo nabongisa vie na yo te Nabongisa vie na yo na kutanisa yo na yaya na nga aye kokufa esili ale naye lisusu kobongisa vie na yo na propose yo ondimi nabongisa vie na yo ingratitude moto oyeli biso tolingi batuta batuta fani ndenge aza na yo kasi fani ndenge aza wana akoma na bajenda makambo na ye nyonso to akoma kosala yango akoma na ye biasa akenda na ye rond point ngaba akatisa akoma monga fula azonga ye moko mpe oyo esalama bafani na ba leki na ye. Biloko oyo okokosala yango te, eza biloko ngai okokosala yango. Osali yango. So mwasi osali yango te yanga nini? Nzambe na ngai. Eh, ya Fanny, eh, nani? Nani? Je manque les mots. Rien, rien à dire, rien à dire. Je manque les mots. Mpo na nini boye mayo ndenge oyali wana bakata na bango yo te otie nano bakata yo ngenga te natika yo bongo mpo oza na yo ivoirien ata yo moko na kati na ndako na ngai bato mosusu bazonyokola bakongole boye na ndeko na yo moko olingi osala ye boye yango mwasi ya kongo akoma eloko nini akomi mpamba na miso na bino mpo na nini molimo yango ya viole ekoti yango na bana boye mpo na nini bilembo ya ntango ya suka eh, na neti sentiment yo oyebi sentiment ndenge eyalaka yo mpenza na biloko oyo oyo osala so ezalaki ngai nasalaki yango olinga oloba nini Nga mina na ba projet mwana na funa sala ba biloko bongo vraiment. Yo bo continue créer na nga. Boye ko. So bato bato na makambo eza na nzela so ba osala biloko bongo osala biloko bongo aze fulu na yo. Keba na yo, keba. Bana na soki na vandisi bango na zoyi bango bola ba papa na bango basalela ngai. Eh moi osala biloko bongo. Kaka monoko na yo. Lokola nde mai akosala te yo nde okoki kosala yango. Ba bilanga na bino. Eh ba bilanga na bino. Ezala ba ba na suka. Kende koyiba no ndenge omesana no koyiba kuna ndenge bakangaka na bango kuna bayebela ko vole ne pas ko vole ne pas. Nga na idée mona na nakomi mona na bene mene ba Paris ba nde mona comme si ebe soin. Nga na idée mona na mama kozwa bongo te. Nga na mwasi te. Eh ba yawa nga na mona yake oui na juge bona ko yebi na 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 kangile mo lopango. Oyebi yoka ndenge oyali wana. Eloko etiaka kaka koli moko boye. Okoki okitiseli bato bato bapanzani. Oloba tokende toke wapi? Ntango oloba ovanda lisusu aya te, mpo tokende wapi kasi? Tosupporte kaka tovanda, mama oseka bombi biso, yo mo omoni kuna nde toza toza kamaka kutu kuna nao mpe ezosimba te, siko biso mpe tolongwa toke wapi? Yafani tofanda boye nde nini Yafani? Heureusement ko bino bozalaki bose bozalaki te. Naomi, Nzambe aza na bomoi, Nzambe aza ya lola, aprotege biso, Nzambe azomona oyo nyonso tozoleka na yango. Eza etape sikoyo na osala nini? Bino nde boza, bino nde boya makasi na nga. So bino boza boye, bokomi faible na okoka te Naomi. Ya makasi Nzambe asali biso grâce, mama Oseka so alingi abima na ntongo ata lipa tozwa. Biloko ya olia mpe tozozwa, to patiente nanu boye na. On va plus continuer comme ça. Okoka na ngai ezofanda te ya Fani. Misa ya kimia, Nzambe akosunga biso. Non, ya Fani. Non, non, ya Fani, non. Moi, je vais plus rester ici. Toza na mutu te, mama awa azalaki na mama aza na mutu te. Ntango na biso kaka moko ye wana bongo, tokende wapi? Mokili ekomi makambo ebele, tosupporte. Maman, maman, où es-tu, maman? Maman, pourquoi tu nous as abandonnés comme ça, maman? Maman, où es-tu, mamie? Mama so azalaki mama ya biso, abota biso, asala eloko asala biso te, akendaka boye. Tika kozala s'il te plaît. Toza na mama te, toza na papa te, bango nyonso baye bakufa. Toza ba orpheline ya papa, toza ba orpheline de mère et de père. Non, ya Fani, on a une mort. Ya Fani, on a une mort. Mawa na motema ntango nabanzi mpasi na ngai ekoumelaka. Mimi. Mimi. C'est quoi? Pourquoi tu me rejettes? Kabia. Chérie? S'il te plaît, je suis Je comprends. Si c'est pour calculer, on peut faire au moins 1h30 que je te demande. Une chose ozo refuser, mais non, je comprends rien chérie. Parle moi bani. Natiki yo tant tu étais ici banda 20h olalaki. Moi nayaki na salon na koti de façon que nazala na yo et toi tu refuses que nga na simba pona simba nani. Et puis c'est quelle méthode? Je te parle, non? Mais tu te réveilles, moi je te parle. C'est quoi ça? Est-ce que tu sais où tu es? C'est quoi hein? Moi je te dérange. C'est ça ce que tu veux dire? Moi je te dérange. Ata yo moko. Olala bilamba ebele ebele na nzoto. C'est comme si tu n'as même pas un homme dans le C'est parce que je veux pas que tu me touches. C'est parce que tu ne veux pas, c'est ça que tu dis clairement. Regarde un peu l'air. Il fait tard. Il fait tard, mais chérie, mais d'habitude, c'est comment? Ça se passe comment pour toi? Attends, toi et moi, dis-moi. Hein? Ça se passe comment? Une seule fois par semaine. Quoi? Alors, une seule fois par mois. Il faut que je me repose aussi, non? Pierrot, ata yo moko, lelo lobi, lelo lobi te. Ngai nde mutu. Bon, là, nazo sengo même pas permission. Ngai nde mutu na établir loi wana. Je te dis qu'une seule fois par semaine. Déjà lundi, lelo toza jeudi. Ti lundi wana. Quelques jours seulement. Une fois par semaine. Là, tu obliges ton mari ayeba azala na yo, il faut une fois par semaine, c'est ça? Alors que tant tobana balobi ni babi mwasi aza wana po asepelisa mobali na ye. Et c'est réciproque. C'est pas chaque jour. Non, attends, toi si je reviens bien, tu dis tu as établi ta loi, c'est ça? Oui. Dans cette maison. Oui. Et dans la chambre. Vraiment, je suis désolée, Pierrot. Pour ça, je ne te demande pas la permission. Non, là tu blagues. Là, non, tu je blagues. t'impose. Attention, là tu blagues. C'est mon corps. C'est ton Et corps. ça, nzoto na nga, j'ai le droit. Na bala yo. Tu m'as épousé, tu ne m'as pas acheté. Je t'ai pas acheté, Et mais on tu m'as s'en pas. raté. Tu as droit Je de me ne suis pas satisfaire. obligée de te satisfaire à tout moment. Hermione, surtout yo lingi. Non, je suis pas obligée, Pierrot. Tu oses la Et je voir, suis pas ton esclave, je suis ta femme. Ah bon? Et je suis ta partenaire. Tu démarres. Je suis pas ton esclave. Et ça, nzoto na nga, j'ai le droit. Et comme je venais te dire que Pierrot, une seule fois par semaine. Et je suis naza obligée à m'en servir yo à tout moment. T'es Ernest Oza a besoin On se d'un sert ou Non, toi, non, tu non, me non. sers? Alors aujourd'hui, je suis pas prête. Ah bon? Mimi, c'est à moi que tu parles comme ça? Quelle méthode? Quel changement si brusque comme ça? Une femme a bien dans mobile naïe pendant la semaine, si il y a lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, Et si tu essayes de me brutaliser, hein, on va là, on a dit, on a ma ceinture. Est-ce que nga na olala na kufi to na changer na kuna intérêt na bino eza nini? Ni ndeko na bino ni famille. Et puis azaki bon na bino. Voilà ba conséquences ekomoleka kuna. Et puis bobombi na bino. Ekamaka nga na ngai na biso ya Falinda azolinga te. Ata yo moko siko ebandi na ndeni po nga so na kikuna eza mabe makasi. Eza mabe makasi na okende nasali désordre po mama oseka na bomi bokomisa nga kulu na tomi. Kitisanga nanu kiloko. Bokosaka biso tokende bango. Nga te na mema ngo yo otie na motu. Sikoyo Naomi balinga ba violer kuna oloba na yo te obomba na yo, obomba na yo. Bilo mosusu ezaka bilo toya kobakisa yako pasi likolo ya pasi te. Ese elekaki Nzambe asalaki grâce. Yo mpe Naomi olobi na kamara pwani. Ese elekaki na ngo. Sikoyo so asalaki yango. Olobi soki mais gloire a Dieu asali yango te kamara. Hein? Oyebi no tala tokotisa biso tokende. Bobombela nga kaka, bokontinue kaka kobombela nga ba problème oyo ezoleka. Donc bolingi te tofinana ata na dépôt wana mpe masango tolali masango eza problème te. Dépôt wana tokolala ndenge nini yaya? Yo nga na ndimi osengaki nga olala mpe ba camarade no. Tala mosala oyo tokomi kosala, hein camara. Likolo na yo yaya nini ko? Sikoyo omonaka Ba mama oseka eza mosika fo tokendaka. Nakimi bino na bako makambo bu nakelala ata meme na wenze tomonana te po Osakana na mama ngai te. nakosi po Osakana na ngai te. Zonga na ngai na ba okende. Mama boye nazoka kunde donc tata mwasi, tata mwasi ngai nayebi te, hein. Mon histoire, change mon histoire, change mon histoire, change mon histoire, ma vie tout entière est à toi. Change mon histoire, ma vie tout entière est à toi. Pour ça, c'est mon droit. Qu'est-ce que je dois comprendre? Qu'est-ce que je dois comprendre? C'est à toi de comprendre. Pierrot, c'est mon corps, j'ai le droit. Obalenga, tu n'es pas le propriétaire de mon corps. Tu sais que tu J'ai le droit ya koloba ba jour nalingi na ba jour nalingi te. Et t'as pas le droit de convoquer ma mère na makambo nyonso elekaka awa. J'ai le droit Eh, parce Patia- qu'elle est votre responsable. Elle n'est pas ok? ton amie. Un camarade noté Pierrot. Moi, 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 j'appuie, hein. Je vais te dire une chose, Tu es Mimi. responsable, non Mimi. Si se passe quelque chose dans ton foyer, tu Hein? peux le résoudre Et seul. si ça passe pas alors? Si ça passe pas, dis-moi. Parce que non, non, mon angoté, Namboka, mon côté, même lorsqu'on était dans l'État, le bourgmestre, il était là. Il a dit, la femme, tu dois aider ton homme et tu dois lui respecter Et en si je tout. suis fatiguée? Tu es fatiguée. Et si je suis malade? Quelles conditions? Et si je suis indisposée? Là, c'est quelles conditions tu me donnes? Pendant la semaine. Donc, une semaine, on a 7 jours. Moi, j'ai droit de toucher à ma femme qu'une seule fois. Et ça te va. Et tu vois ça normal. Et pourquoi pas? Je suis pas une machine, moi. Ah bon? Ah oui. Et moi, je croyais que c'était une blague. Alors toi, tu J'ai la confirmes. un corps. Tu continues à... Eh, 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 eh. Maman. Papa. Hein? Je vous salue. Libala ya na makofi te, papa. Merci. Hein? Viens ici, viens expliquer à maman. Okende wapi? Viens, viens expliquer à maman. Ozokende wapi? Maman, je crois que... Sorry, parce que... Toi, Mimi. Mimi. Hey. S'il te plaît, la personne 50 $. Kabia. Papa. Oza na okende. Papa Pierrot Ndombasi, eh? Ok, maman, je Bongo vais dire te une ba chose. voisin bazali bakoyoka bino. J'en ai Hein? marre, j'en ai marre avec les comportements ya Mimi. Marre nde nini wana? Nalembi, j'en ai Ah. assez. Parce que moi, je comptais qu'une bonne femme à la maison. Okomisa mama biso camarade na yo. eh. Tu es ta sœur. Okobenga mama soni esango mama na sens. Tu cries devant moi, c'est Mama ça? eza mama soni akobanda oyebisa kwanga tout moment te. Mama soni te Eza parce que mama maman soni. faut yeba. Ayeba que tu Mama biso koma camarade Mimi na lebi kanga donc ozo respecter nga te. Nga nazoka ngo soni ke maman ayeba. Koka soni te. Koka soni te. Obengaki mama po ozali na posa mama yeba. Loba vérité. Yoka, yoka Mama. na, yoka na. Mama. Boyebi ntango bozobenga nga na liboso ya ponda mosaka. Oyebi nga nde na- Omama ta yo Pierrot ndenge aza na fo kaka ba Natiki pondu na ngai mpo bosanga buzoba te. Ye alingi nini aza machine te mama ata kutanga balenga. Anika mikolo nyonso mikolo nyonso. Oh naloba nde nalembi nalembi te. Eza nini yango? Naza moto tiaka eh te olingai mama yeba te nalobi yango mama yoka yango. Une fois par semaine, une fois kutu te par mois. Eh? Ah bon? Tata etula oyo ndenge aza koexpose libala na ye libanda. Ok, c'est bon. Papa, bravo, hein. Pardon, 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 pardon. Ok, comme tu as dit, non, ma bête a été maman. Comme tu as dit une fois par semaine, merci. Toi, tu me verras aussi une fois par Ah, semaine dans wana cette nini? maison. Obandi liboma te yo. Omamaka yo mo mpe na- Kamba na yo ka! Tala te tala tala bolole oyo. Ok te. Tika ye, mabi tika ye. Oh maman ke yo na Pierrot ça. Pierrot! Pierrot! Pierrot de maman azonga boye Pierrot. Azonga na wani. Wana nini? Ameka kasi kosape Ndeko ndima. kaka. Nayebi soko. Mimi, oh, risque. Mimi, ozo risque. Aya! Maman ta yo. Soni yoka soni. Pierrot azalaka ndeko na mobali. Pierrot ndeko na mobali. Eloko bandaki kokende kotelema koluka yango partout. Bazwi bapesi yo vale. Oba na ndako olingi te. Mimi kosaka na nga te. Na na poso ozongela kuna. Eh, kuna. Maman ta yo mo bonga ta kuta mo Pierrot pe alingi ka maman ta yo mo. Alinga te mpo nini? Ndeko na yo mobali. Eh, Pierrot mwana tata mwasi na bino. Eh, natuni yo. Tala zoba oyo, tala. Nyonso to yebi te mama ye mapeka solo. Osukolaka te yo. Eloko ozosala ndenge wana mpo olingaka mai te. Nalinga mai te. Oyoki? Okontinue otina libala mimi na conseillaka yo. Boni buzoba boye. Ye, mwasi kitoko. Mimi kabeya. Eh, na malili okosukola te. Boma ya moto. Boma ya moto ni yo o. Mata otie. Eh, bato boya eh. Eh! Mimi yoka soni. Ezosimba te na yo. Ezosimba te. Oyoki? Eh! Ebele français propre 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 propre. Oyo nyonso osala. Onoka ba mobali na yo. Te na tuni. Basi na posa libala te. Oka ba Pierrot. Lokola omoni nde aza na aza etula mongusu akotula yo lokola ozali princesse okaba ye zelo kolela ye akoya pe te. Naomi naza moto attention. Kamara asali nini? Nzambe na ngai, Nzambe na ngai. Banda kito kati ya prince bali. Yaka mwasi mi azaki liboso kati ya prince bali camion moye tuti yaka ma. Yaka ma ya fani. Ya fani kama. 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 Ya fani. Ya fani. Kasi te papa namoni nano biso tozwa nsima pardon. Donc yo nécessité mbongo. Donc yango wana topesaki ya premier soin sikoyo esenga kende obokuta mbongo po to continuer. Mbongo eza problème te namoni nano papa. Bon. Mama azala na kimia eloko nyonso atalela Nzambe asa ayaki awa bapesi ye premier soin azala na kimia so omoni ye osala mama ozala ya kimia omoni ye ozala na kimia luka mbongo po batransfert place mosusu mama. Kamara, otalaki te na mokati. Ezalaki liboso na ngai. Chauffeur yango kasi. Akimi na ye fini ate. Nzambe alola. Yesu na papa. Okatisa makambo na ndenge wana pasi. Tosambeli na mpe bakosenga. Mama, on est pas traîné na kolela boke luka mbongo to transférer ye. Bosala noki boke luka mbongo po transférer Yo na lopango oyo Janine Eleja oyo akenda Toronto koko ya happiness. Oh aye. Eh baza na esengo. Janine Eleja mwana moko bien koko ya happiness na Toronto. Ah. Apesi mwa mike mike. Avant kende nga asengaka ye ba plan ba forme. To ba elelo ape koteka. Yo bando kangama ni lamba. Eh oza ba place ebele na chanza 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 na nga. Oyokaka bien nini soki obina nzembo? Ah, loketo mpe. Nini nini nini? Fanny! Mwana Yesu ah. Batuti kama. Eh! Tikolo baboy. Ayali wapi? Hôpital wapi? Maman seka naza ta na eloko Zela to quelque chose maman seka. Quelque chose. Ati na hôpital nini? Maman seka nayebi ko te bake na ye na nazolanda kuna nayebi baveni yango te te ndenge mbongo ba bandima na kosala ba première soin akimi maman seka. Tona mbongo. Moto ala motuka na etuti eponi kolandi yango te. Te yoka nano malembe oyo malembe. Lela kende pa Chantal Eboka eh? Petit na ngai oyo azalaka na boyera awa. Kende biso mibale tokiluka na intervention maman. Toke toke. Chantal Eboka depuis kinga mwa 150 dollars. Kanga monoko na yo na zaka na Nga mna eloko kutu oya na pesi eloko. Yo wala kaka okende. Oyebi na femme asanga circoncision. Nani etikalaki 40 dollars. Non, osanga circoncision te. Soki natikala boye na Maman Zuma ba charge. Charge moi inutilement. Bede bede. Oni lelo tozondima na soni mama. Iya nabosani. Chantal Eboka katisi Brazza. Kuna MPCR tala yaya. Pesanga 1000 francs wana. Zwa transport kende koyebisa tata mwasi na bino. Yaka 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 zwa. Azwaka mbongo. Nzela bapesa yo tike eh. Kende lelela ye, yebisa ye loba kama. Madame. Kende nano, ah, kende nano te. Zala na eliki ya kopesa, papa apesa ye biso ya Madame eh? Zwa ata moto, awa ezalaka TGV na biso awa. Sondima likambo na soni. Soba compliqué obengama. Lela ba mpiaka ba ngambu obengaka toke pa docteur ya 40 basala nga circoncision. Ti ezali na zalaka bo. Omona ngo. Yo ata na mbeli ya linango oyo ya biso bangunza tokosala osala infection. Comme c'est biso assez mbeli ya linango tani wana infection. Wana basi ko bima as. Na bino nyonso nde bozalaki yana akoka koya pa na nga mpo nga na tata yo. Yo Comme ça. Orphelin ya pamba ye papa aza te nana kosalisa ngai orphelin ya pamba ye mama aza te mawa nana kosalisa ngai nakomaki koyengayenga motambo nango pipa mpo na ngai esilaka Nakomaki koyengayenga motambo na ngo pepa mpo na ngai eselanga finanga finanga fele nasali mokili yango nini namona pasi ya boye nasali mokili yango nini na merite pasi oyo pasi ya motindo boye nga nakoka na ngai te finanga mawa Tanzi kata mara ekomi mabe tata mwasi tata mara ekomi mabe tanzi mabe fo ba transfere kama tata mara ekomi mabe makasi tanzi transfere kama vie na nga bolingi kotika yango te vie na nga toujours ya bakaka vie na nga toujours camara naomi fanny tout autour na ngai soki eta na ye ekomi mabe nasani eza claire Mwana bino na ntango nalobaka ke namonaki claire te aza na misala mabe papa na nakufi eleki ata pas même une année soki eh, nini eh, ye wana ase retrouve batuti ye ye wana te eta na ye ekomi mabe bongo motu atutaki ye ozomona teke ezaka fu donc batie na mote nzambe en tout cas nzambe nanga merci donc nzambe asali ke motu wana atutaki kamara apesi ye motema kilo mpo nini alandelaka eta kamara te ozomona teke oza na bino libre Moto oyo amonani ke aliaka tata na bino eza kamara. Tika na makila no tata mwasi makila no. Eza makila na nga. Eza makila na nga. Oyo mosusu baboye ko fali telema. D'ailleurs motika moni na na mingi na nga na beta mwa moko na esanga mwa bien. Ozo comprendre? Na pe na mbongo te po mbongo nazalaki na ngo na dépassaki ngo déjà. Boni boye ko? Balobi no mizala mizala mwasi. Olingi kozala mwasi te. Hein? Ti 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 tango nini? Ti tango nini okoyeba ke ekomi déjà mwasi nazwa baleki na nga en charge. Ti tango nini Fanny? Eza nini yango? Hein? Bango neti ba 100 dollars okeka okende na ba 100 dollars. Bima. Ya botutu eh. Bima. Mwana nani na kati? Ndoki na bino ye wana sa kufi aliaki etana ekomi grave. Ndoki akangaka frena ko ti lelo bala te Fanny. Eh? Asi amonani. Sikoyo ozo kwa mutala pasi nini? Eh? Fungama te yaya likambo nini yango? Ozo kanga kanga nzoto mais esali nini yango? Eh? Bima. Mais ko mopesa nga kanda. Fanny posance na bino awa kotelema. Telema te yaya te. Na ngaka simo na nzoto Fanny. Soki na monoko boye esala bien te. Eh? Soki azalaka mari de nuit na yo etali 100 dollars eza te 100 dollars mpo ozwa ngo nde oza bo eza cher mokie bima bima te tala zoba oyo mwa mayele te otikala mpe kaka boye ozala kaka mayele te ndenge oza bongo na age yango asala makambo ya minene po mibali yango naza na age na yo bayaka lisusu te Tango oyo profite ozo profite te kaka kamara Naomi kamara Naomi eh, mama bino ozosala vite po mama pene ya solo mpenza na ngaka bando yata kobeta tour wana esala bien kuna wana koampetaka ngai eh, na nini Mon histoire, change mon histoire, change mon histoire, change mon histoire. Ma vie tout entière est à toi. Change mon histoire, ma vie tout entière est à toi. Change mon histoire, change mon histoire, change mon histoire, change mon histoire. Jésus, change mon histoire. Ma vie tout entière est à toi. Change mon histoire. Ma vie tout entière est à toi. Change mon histoire. Alléluia. Change mon histoire.